Nabe emanayo, nabe emanayo, nabe emanayo, Zambe nanga, nabe emanayo. Nabe emanayo, nabe emanayo, Zambe nanga. Yesu aye kopesa lobiko, Yesu aye awanase. Yesu aye kopesa lobiko, Yesu mobikisi. Zambe batela. Nakomona Yesu masira mokonza kokama Seigneur, je vais gérer. Yahweh tout puissant n'y est pas inayo pour nakopambola yo. Le créateur, le Dieu tout puissant, mon kelena likolo na se. Nzambo atondisa na nguya, Nzambo otobondelaka. Nzambo apona biso ya mbote tozala na se ya mokili o. Nzambo atisa biso basali na ye. Nzambo aloba ete tozala mokili o avec une mission, alléluia, bien déterminée. Merci Nzambe. Sanzola mana katikati na bomo ina ngai. Komisa mana le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Na disposer tant haut dans maboko na Seigneur. Tikete nkolo bela kozwa contrôle. To pusani pona ko komisa komona yo. To pusani pona ko tatola komona Nzambe. Yo ebisi biso Seigneur to kene partout Seigneur dans le monde. To le bela na tina na komona Seigneur. To kana na siona. To le bela na tina na komona Jehova Rafa. Ya mwana Nzambe to za kosala etant que ba umbu na yo, etant que moko o nkolo opesi mission. Nzambe alo na pambolo lisusu. Merci mon Père na likolo na se. Merci de Dieu puissant. Alléluia. Amen. Au nom de Jésus. Nzambe apambola shalom libote na Nzambe peuple de Dieu. Esika ekukuta wana mama oyo. Esika oyo oko disposer na ngai elongo motema epai ya Nzambe. Esika tozoko ne kobondela Nzambe alola. Esika tozaka connaissance. Alléluia. Et si vous poussez à la catégorie sous boyepi, na ningete yo moto Nzambe sali faveur, oyo kolanda, oyo ba ete obone la Nzambe na tina, oyo ba ete pousse na rapena papa, parce que vous allez moko ya kati, pousse na kapona koyoka, parce que vous allez moko o Nzambe atinda na se ya moli oyo. Comme la volonté naie et non autant ça selon mon kili oyo et moi tu as été zamba pambola yo et si vous allez OK ko pambola Nzambe ko Nzambe merci na temps kitoko na santé kitoko na mayelo zoton sakatikati na biso na ngolu grâce ozo sopela biso na faveur pereka ozo fixer likolo na biso. Te ko pambola ko ba eto zala Nzambe ya tango nyonso ozo pambola Nzambe ozo remercier monene na nkolo ko tika mokona lelo pa na Nzambe soki omoni yango lelo eza bo mesanote ko lala ko la mokana lo baka tango nyonso eza se na ngolu ya papa se na grâce ya Nzambe nde yo ko telema nde yo ko za na bonne santé yango Nzambe o abateli yo akomisho kino mokona lelo oza na nation ya kokumisa ye ya kopesa ye lokumu ya kozongisa masanzo lepai na Nzambe banda kozongisa suko lokumu epai ya papa banda ko remercier le créateur Dieu tout puissant mokeli na nyonso soki Nzambe te ozali banda soki Nzambe te bamuna no basepeli soki Nzambe te libote sepeli yango na tala raison nazo ba être no pambola Nzambe au nom de Jésus komisa na bakombo nyonso abongi na lokumu azali El Shaddai azali Shilo azali bangana ntalo le lion de la tribu de Juda le régisseur de David l'homme de Galilée kosi na Yuda Emmanuel Nzambe otobenga na bakombo nyonso Yehoshua Amashia komisa le grand Jéhovah pambola Nzambe wana. Alléluia. Nzambe makambo minene Nzambe asalaka makambo likalaka mokili
Alléluia. Le Seigneur des Seigneurs. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Manako tikate kotambola na yo posa motema na ngai kolanda yo ngana kolemba te kotambola na yo posa motema ezali ete nzambe ademere katikati na biso posa mitema ezali ete nzambe azala na biso toujours nkola lobi le jour oyo kokroire ke ozalaka yo moko te esika oyo baproblème to ennemi to makambo mabe ekozongaka ekorekile parce que eyebi ete nzambe aza katikati na esika wana parce que eyebi ete yo ozwi connaissance po ozwi sagesse esika sagesse ezali bosoto ezongaka salite epusanaka insensé azongaka nsima na kombo na Yesu Masiya. Ozoba nzambe merci. Merci parce que otikanga te ozali na ngai yango même naza se ya moi o papa esi opona ngai nzambe benginga eli nzambe atenga katikati na mokili oyo akateli na itango na ngai alobi abréger le temps pona baeli soki pona baeli te haleluya oh nakombo na Yesu Masiya bandako ya nzambe oza nzambe origine na ngai za Yesu Masiya papa koluka yo koma na moko mesa mo papa komonela nzambe koma na motango nyonso papa parce que oza katikati na ngai alléluia au nom de Jésus na kombo na Yesu Masiya tokesanisa na nani moto akokesanisa aza te ozali se yo moko nzambe oyo asopaki kaka makila te kasi na mai mpe kaka na mai te apesi na molimo mosantu alléluia tala bolamu ya nzambe apesi mai ya bomoi apesi makila aye kotia su molimo mosantu oza malamu papa oza malamu Seigneur Jéhovah chéri oye kopesa force olobi ete na nzela molimo tokoma makasi alléluia au nom de Jésus. Oh papa merci pour na oh nyonso sala mpona bomoi na ngai mpe oyo oza kosala nazotambola yango wana ndeko na banda kosenga sikoyo nzambe alola ademere na vi na yo nzambe alola atondisa yo na molimo mosantu nzambe alola asopa makila katikati ya bomoi na yo nzambe alola oyo apesisa mai ya bomoi katikati na vi na yo ozotonga nzambe wana ozoba nkolo demere katikati na ngai yawe sokolanga papa yawe petolanga na nzela makila na papa yawe tika ete opesanga force na nzela molimo mosantu pesanga makasi ozoba nzambe alola apesa yo makasi ozoba nzambe alola apetola yo na nzela makila nkolo asopa kaka makila te me apesa na mai ya bomoi atia so molimo mosantu po epesa yo force oza na raison ya kosengaka force oza na raison ya kobondela nzambe oza na raison ya kokumisaka nkolo ntango nyonso nkolo alobi réjouissez-vous toujours dans le Seigneur, c'est-à-dire dans mon nyonso se pesa melio oza na raison ya koluwaka nzambe haleluya biso bapambo biso bayo toyebi bandano tozali tozaka na espace te tango epesa meli biso tozo kokumisa nzambe banda kolela pa nkolo banda kopamula nzambe loba Seigneur Jéhovah Rapha pesa ngai makasi ya kokumisaka yo pesa ngai makasi Seigneur ya kosanzolaka yo ya kozalaka toujours na présence na nzambe alola ya kozalaka toujours peine Seigneur ya kozalaka toujours alléluia nzambe atondisa na zèle nzambe alakisa na zèle alléluia au nom de Jésus-Christ ozosenga na nzambe ngolo asopaki makila apesaki mpe na mai alléluia apesaki mpe na molimo mosantu nkolo wana na ekulusu asopi mpe mai alléluia asopi makila kaka makila te aya te molimo mosantu mpe pesa yo force nalingi kaka esika oyo ozali obanda sikoyo koeleve le nom du Seigneur Jéhovah kotalisa ete nkolo alingi ozala faible te kotalisa nkolo alingi okufa te kotalisa ete nkolo alingi te ozala impire aya sokoli yo akufi na yo alongolo na bosali te alongolo na bakondamnation alongolo na baréclamation alongolo na makambo ezalaki ya kala alongolo katikati na kivieille homme alatisi yo nzoto ya sika apetoli yo atie molimo mosantu alléluia apesi yo bomoi ozosenga makasi epai ya nzambe ozosenga la force epai ya nkolo nzambe apesa yo makoki ya koyeba kosalela ye ya koyeba kolanda chemin na ye ya koyeba kozala ponctuel na makambo ya nzambe ozoba nzambe alola papa pesanga makasi yawe na nzela na yo nde na kokoma makasi au nom de Jésus
au nom de Yeshua. Ce qui nous a battu l'émission, ata baye nengi bakokate parce que nzambe mo asile nani afongola o nzamba kangi nani akoki ofungola o nzamba kangi nani akoki kokanga o nzamba fungoli yango ozoba nzamba lola na temps na sama Seigneur na tikinyo se pai na Seigneur na temps tozo kokende nango vers la fin de l'année na yebi keza temps o monguni aza kopata pata toujours kotepa tepa koluke sikani na kokota et sikani na créer des autres et sikani na sortir des autres et sikani na créer ba trouble et sikani na kokota pour ya vanda mais kola zo biso to pese accepter na komona Yesu Masia ozo benga na siko milimo nyonso ya kozangisa kinya milimo nyonso ya désordre milimo nyonso ya manque ya paix milimo nyonso o nyonso za problème o nyonso za bodudu o nyonso za enfoutiment o nyonso za mongunya o nyonso za ennemi ezala mosika au nom de Jésus-Christ milimo nyonso o eza ma paix o eza ba proposition ya diable o mongunya bomisaki okomona Yesu Masia ezala mosika na yo mosika ya libota na yo mosika ya bana na yo mosika ya faye na yo mosika ya vie na yo ozotika libota na yo pa ensemble ozotombola komona ensemble ozoba nzambe papa na pusana epai na yo koloba ete nkolo tika ete nzambe ozwa contrôle koloba ete nzambe yawe tambusa ngai tambusa libota na nga Seigneur yo moko lobi soki kaka moko andimeli abikisami ye na libota na ye nzambe tika ete lumière na nga éclairer libota tika ete lumière na nzambe engenga kolo zoyebisa biso tozali balampa olobi ete miso na biso ezali minda soki miso moko ekufa c'est-à-dire zoto mobimbi eza kokufa yango wana tika ete nkolo apelisa yo minde pela omona lisusu miso efongwama kolo zoyebisa biso toluka ye alakisa biso makambo ya minene oyo ebombami makambo oyo ebombami okoki komona na miso ya bomoto te okomona kaka na miso ya molimo yango wana tika ete nzambe asunga yo ozala contacter dans des choses d'en haut ozala affectionner dans des choses d'en haut omona kaka makambo ya likolo tozali bato ya likolo tozali bato ya siècle ozoba nzamba lola fongolanga miso kolo fongolanga miso fongolanga litoi na comprendre le temps na comprendre le mystère du royaume de ciel Seigneur sunga fongola miso na peuple na nzambe yawe sala faveur nazo bebisa o nyonso ya bokese plan nyonso monguni asali pour la fin de l'année yoka mongunya asa na puissance te mongunya asa na pouvoir te le jour kaka yoko comprendre que nzambe lola atongisa na pouvoir le jour kaka yoko comprendre que nzambe lola asala ete yo dominer likolo ennemi le jour kaka yoko comprendre ozala ka yo moko te nzambe asa na yo le jour yoko comprendre kaka ke otongisa na puissance nzambe ozala na molimo mosantu nde sika o ennemi akokoma moke nde sika o ba problème ko réglé nde sika o ennemi akokoka lisusu to kobundisa yo pour makasi ke sila parce que yo nous peut accès aux vivre toujours dans ignorance on est cause connaissance te aux fongola ba porte yo moko aux vivre dans ignorance ya mo kana ensemble et je dis ça biso mon peuple est péri faute de connaissance au nom de Jésus-Christ joie connaissance je connaissance na komona Yesu Masia banda koloba ennemi oza makasite ennemi oza marchete ennemi oza nase je connaissance oza ka yo mokote oza na nzambe kola zoloba reste silence et lui-même il combattra à ta place nkola yebi ete yo obunde tuma molimo te alors pourquoi je dois conscience te pourquoi connaissance ces attaques non pourquoi yo dois sagesse te kola ni katikati oyeba okwa oza na silence et tumba nyonso et ko tema liboso na yo et ezalaka nile sans effet parce que yeme yebosho amashia atelemaka moto ya yambo atelemaka wana toujours pour nos problèmes ya bana na ye nzamba tika ka peuple na ete nzamba tika jamais ba ya ye yango nzo ba nzamba lola babongishi nyonso ennemi abongisaki na bebisi yango totika na quelques semaines pour doit entamer une nouvelle année. Mais nzambe abongisaka nyonso na plan na ye mais mongonya azanga toujours kolukesika kwa kokobebisa ndenge ozalaki ndenge okozala te lokola nzambe aza différence nkola lingi ete ntango ozokota mbula sika okoma na niveau mosusu spirituel okoma na boyebi mosusu okoma na connaissance mosusu excellente connaissance okoma na niveau mosusu parce que nzambe azaka nzambe différence yango nakoki koyebisa nzambe na tiki nyonso na maboko na yo mobundeli na ngeza yo ozobondela nzambe azwa nyonso atambuza yo kola aza na contrôle ya bomoi na yo mitika nzambe loba seigneur na mitiki
Yahweh na mitiki, na ibie tezangate, mais yondo za katikati nanga. Ce n'est pas moi qui vis, mais c'est le Christ qui vit en moi. Il y a moi le Seigneur, tika ete, de part, il y a mauvais nom, tika ete ensemble, aux alangai, aux changer, au kamousa mokili, témoignage non ensemble, et qu'il y ait de plus en plus d'écolo, témoignage non ensemble, et mi moni sama, toujours na bon monanga, au salami nen Seigneur, naza na confiance, kola zoloba, tala o asale la yo, tala o ensemble asale la yo. Ce qui est David, à mon agate, bitumba abunga ba ox, bitumba abunga ba lion, je ne pense pas à n'eko poussana, penena lombe correct. Mais à mon aki, à balancer, à tali ya minene, o nzamba longi saye, bitumbo ya bunda, bongo moto, Goliath, et à mon aki emoke, à talaki taïte, aïba ke tumbeza en sotote, aïba a comprendre que tumbeza a taïte, et tumbeza en molimo, a mi monaki na molimo, azalaka kran, a mi monaki na molimo, azalaki ye mokote, mais nzamba azalaki na ye, a mi monaki na molimo, ke nzambe wana, a mi moni samakata monyoso, pe kolo wana azalaki na ye, a kolongisa ye, devant moto o babengi Goliath, ya mwana banda siko komona, bato nyoso, o batelemi pe na yo, o baza kobundisa yo, o baza koluka négativité pe na vie na yo, bazali mike, bazali ba marche pied. D'ailleurs nzamba lingi ete, bazali ba marche pied. D'ailleurs nzamba lingi ete, yo dominer likona bon. Ya nzamba loba boye, après ça pouvoir, ya ko marcher likona serpent. Après ça pouvoir, ya ko marcher likona scorpion. Peut tout pouvoir de l'ennemi et rien ne fera du mal. Rien ne pourra te faire du mal parce que nzamba lola azana yo, azana ba dimension mususu. Alingi komemona ba dimension mususu. Alinga tani sa oka koza moto pamba te moza moto molimo au nom de Jésus-Christ. Ozobonde la nzamba lola. Merci Nkolo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci na moment oyo. Moment oyo nzamba lola. Eza moment oyo pesaka biso bilei. Eza moment oyo tondisaka biso na boyebi. Eza moment oyo tondisaka biso na ondima. Eza moment oyo nzambe tokoma na dimension mosusu ya foi, ya assurance. Toyepa ina yo. Merci. Merci Shova. Au nom de Jésus-Christ. Nakomona Yesu Masiya. Ndetolobi. Amen. Amen. Nzambe apambola. Nzambe alola azala na bino esika nyonso ozali na moment oyo. Ozwi ba Bible na biso. Tokei kozwa mokanda na Nzambe. Tozoleka na petite exhortation. Tozwi mokanda na Nzambe dans le livre ya Jérémie chapitre 1er verset fungula makomi na Nzambe okeyi kozwa ozwi Bible na yo mwana Nzambe nkola biso to méditer jour et nuit. Nous avons dû méditer pour nous rejoindre. Tous les mots qu'on a dans Jérémie chapitre 1er verset 4 jusqu'à Esiko Molimo qui kamela biso. Tous les mots tangi makomi dans Nzambe au nom de Jésus-Christ. La parole de l'Éternel me fit adresser à ces mots. Avant que je t'aie formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais, et avant que tu fisses sortir des sorcières, je t'avais consacré. Je t'avais établi prophète de nation. J'ai répondu, ah Seigneur éternel, voici je ne sais point parler, car je suis un enfant. Et l'Éternel me dit, ne dis pas, je suis un enfant, car tu iras vers tous ceux auprès de qui je t'enverrai. Et tu diras tout ce que je te donnerai, tout ce que je t'ordonnerai. Ne les crains point, car je suis avec toi pour te délivrer, dit l'Éternel. 9. Puis l'Éternel étendit sa main et toucha ma bouche, et l'Éternel me dit, voici j'ai mis mes paroles dans ta bouche, la parole de Dieu. Nzambe alola apambola moto nyonso akolanda biso na bokebi nyonso. Mama alikamona ngai lelo to mama alikamona biso eza ete koloba te ke yoza moke koloba te ke yoza mwana moke
koloba te ke yo kokoka te, koloba te ke eza impossible parce que eza yo te, parce que nkolo aza na yo. Awa tomoni toza na lolenge ya bato ndenge nzambe abengelaka bayeya ye. Moko na moko azali na particularité na ye oyo nzambe abengela ye. Okomona awa tomoni moto lokola Jérémie. Jérémie oyo makomi ezotalisa biso ke amimonaki mwana moke kolobaki na age. Mais nzambe ntango ayaka na bomo ya moto, nzambe ntango ayaka na bafi na biso, atalaka mbula te, atalaka age te, to atalaka te makambo oyo ya yo. Eza grâce au nzambe asalaka na moto alingi makomi eloba yango. Il fait sa grâce à qui il veut na moto oyo alingi. Boye grâce ekutamaki na Jérémie. Oh, yebaki te nani azali. Alléluia. Jérémie aza moto oyo nzambe ye moko alobi ke ya mokutu ke yozala na se ya mokili oyo déjà na établisaka o prophète. Ya mo même ozala na ventre, c'est un ventre ya maman. Ngai déjà na consacra yo. Koloba boye nzambe aza na façon oyo asalelaka bayeya ye oyo miso ya moto to ya mokili ekotikala jamais kocomprendre. Ntango nzambe ayaka kosopa ngolu na ye, grâce na ye, na peuple na ye, ayaka lolenge alingi. Nzambe akobimela to kopesa message na nzela ya moto aliboma. Kola koki kolobela na nzela ya vision. Kola kolobela ba faso ebele. Nzambe akoyelo ndenge ya lingi. Yango moni lolenge to utaka na ensemble. To lolenge ensemble azwa biso ba bisusu. Ezalaka impossible à miso bato mokili. Mais nzambe akomisa ngo possible. Pour le monde, bazo mona na miso oyo ya bomoto. Miso wana nzambe bazo ba bien que ils ont des yeux mais ils ne voient pas. Ils ont des yeux, mais ils ne voient pas. Pourquoi ils ne voient pas? Parce que miso wana eza ya kokufa. Miso wana eza na voile. Eza na bande na miso. Ezomona makambo ya molimo te. Ezomona makambo se ya se. Miso wana emonaka elamba. Miso wana emonaka se misolo. Miso wana emonaka basi. Miso wana emonaka bandako. Miso wana emonaka mituka. Emonaka makambo ya mokili. Oh, miso ezomona makambo wana eza miso ya nzambe te. Ndenge nalobaka nzambe azobisa biso na 1 Jean 2, n'aimez pas ce monde avec ses convoitises. Parce que miso wana ezolinga nde mokili. Bon, nzambe azoma moto alingi mokili aza ennemi na ye. Mais kasi nzambe azolingaka na biso tomona na miso ya pongo, tomona na miso ya molimo, tomona mosika. Parce que na yo moko okokoka te. Yango wana nzambe na bolingo na ye na malamu ne atinda biso tokende koluka ye. Toujours dans Jérémie 33:3, azolobaka biso que invoque-moi. Je t'ai montré de grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Akoloba ke makambo oyo yo yebite, eza nde makambo ya molimo. Eza makambo miso oyo emonaka te. Eza makambo litoyi oyo eyokaka te. Litoyi oyo eyokaka se bakalomni. Litoyi eyokaka kaka makambo kotongaka bato. Litoyi eyokaka kaka makambo ya mabe ya mokili oyo. Mais litoyi ensemble soki yoki. Soki yoki voit ensemble. Alitoyi wana ekomaka soki registre. Ezongaka na droiti. Omoni nzambe. Maloba na ye epai ya Jérémie oyo tozobenga prophète. Oyo moto moko te akonsakra ye. Oyo abimeli ya nzela ya moto moko te. Eza na bakana mokili. Toza na bato mosusu oyo omonaki ye mwana moko ya moke to yo oyebaki ye
Mais ekamusa yo te parce que ntango nzambe aye koloba na nzela na ye nazolinga koloba boye nzambe asalaka makambo oyo yo moto okoki kosala te. Nzambe adifférencaka oyo ozopense yango te nzambe akosala kola asalaka oyo ye alingi. Alleluya. Toza na ntango oyo moto na moto fa yeba mpe ayoka amona ayoka nini ayoka litoyi na yoka nzambe. Nzambe afongola miso amona makambo eza caché. Eza problème na identité. Oza nani na makambo ya nzambe? Ozalaka nani? Nkola benga yo to nzambe benga yo te. Esiko okomona okozala na dimension mosusu ya kondima. Moto mosusu aya ye moko komiya. Moto mosusu azoforce ye moko kokoma na makambo. Mais na moto mosusu nzambe azwa alobiki ngai na kotombola komona mais azotambola na yo. Donc moto wana azotambola na nzambe yasalaka makambo na prestige te. Yasalaka makambo na temps nzambe. Soki ya koloba ezali ya lobi. Soki ya koloba ezali te ya vandi kimia parce que nzambe nde alobaka tete nene. Bongo yoka je na lobi nazali mwana moke kola yebisi koloba tuza mwana moke parce que na yebi koloba te na koloba nini. Ah, c'est pareil, Moïse. Asa Québec. Moïse peut le que ya yebi koloba te. Nkolo ye moka bongisa ka makambo. Nkola ni mkala yo o croire ou accepter ondima. Et ce qu'on ndimi ndi nzambe akozala na yo. Pe nkolo ko mona makambo osala katika ton pa yebi bien que azolinga kaka yo komona dimension ko comprendre que yo te moto okosala makambo. Et bon Jérémie o azaki na maloba te. Nkola komati loboko na seni atena monoko na ye. Nzamba etandi loboko na monoko ya Jérémie. Jérémie a komi na maloba. Et puis nkola ebisiye ko banga te nazali na yo. Je suis avec toi. Oko kende. Oko loba kaka o nga na koyebisa yo. Oko sala kaka o nga nzambe na talisi yo. O nga nzambe na lobele yo. Yango lolenge ya bato tozana bango sikoyo. Bato na nzambe bele bakoma na ba prestige ba sentiment. Balati ba titre menene bakomi kosala makambo selon bango. Ozomona moto lolendo elati na nzoto. Azoloba kinga na sala boye nga na sala boye. Ne sika loba ki Yesu asala boye parce que biso toza ba simple instrument mais yazoba ki ye asala yaza moto liboso ye moto boye. Moto wana bon nzambe ezate. Moto azana nzambe katikati na ye. Ezaka ete. Pour nzambe soko ye atemaka mone yo sa simple instrument nzambe asopeta ka grâce. Kala Jérémie oya zaki na malobati. Oya zaki mwana moke. Oya mimona ki ye ki akokokate azana edine tina makamo wana. Mais kola ebise koloba ndenga ate parce que kola yebe eza yote. Ndenga wana nde toza celui qui reçoit un prophète en qualité de prophète. Motowana, ala motoyo, asimami na nzambe. Pour motako yamba le quoi prophète. To motako yamba le quoi moto na nzambe. Fasima na nzambe. Yo kabongo nzambe. Apesi les 12 disciples. Instruction bakende. Mais si kabaki bakende na ba brebis perdu. Bakende pa na ba palanti. Apesi ba mon message, apesi instruction. Nzamba lobi apesi même pouvoir ya kubikisa, ya kugeri, ya kukambola, ya kushepisa, ya kubenga na bademo. Nzambe nda pesaka. Soki penza babi azui. Et bato bazotambusa nzamba sale na moment nzamba azui nzamba itizaka moto na époque pe na mission na makamona. Et ça n'attend au moment nzamba ko itizo puissamment ozo mona ozo sala ba mela. Et ça n'attend mon nzamba calme yo. Et l'obité que yo sili. Te nzamba e monta zo na tana. Azala mettre ya temps per circonstance. Et ça un moment où pe boy azo memayo kana linga azo memayo. Yo accepter zalaka na bonne voie. Yo kamela, toutes ces instructions, c'est l'obéissance qui fait l'homme. Moto aso yo ensemble. Il y a progressaka.
Ye nzambe azalaka na ye. Ye wana nzambe atambolaka na ye. Mais soki ekomi lelo miracle ekomi kosala. Bato bazobikisa. Yo moni mona lolenge na yo. Omoni eza na capacité na nzambe akoki kolongola yo amatiki yo pevi. Nzambe alobi apesi biso pouvoir. Et sikoyo bayambi biso oyo tomoni na ndako oke kimia ezali tokoti topesi biso kimia. Mais soki tomoni ke na ndako wana bakoki kobetisa biso mabako to bakoki kozangisa biso kimia toleki topupuli makolo toleki kolo alobi apesi biso yango gratuit. Nous avons reçu gratuitement et nous donnerons aussi gratuitement la parole de Dieu. Makabo nzambe apesi biso. Eza poto lo banatina na Yesu Masiya. Eza poto bikisa peuple Dieu. Yango kola biso tokende pa ya ba païen, mais tokende pa ya ba brebis perdues de la maison d'Israël. To yebisa bango ke bo conscience nzambe ekomi proche. Oya koyoka yoki. Oya koyoka te eza problème na ye. Et na tanto za nango. Eza tango te oyo biso tukoza na ba distraction yo koyeba oyo azanani oyo azanite. Eza tango oyo ya koyeba identité na ozanani. Mosala na service de Dieu eza nini? Nkola pona yo tant que qui? Ozo tambo sama. Kola ndi sama ndenge nzambe apesi yo to apakoli yo. Yango moni biso totala ka mokili ti. Nyoso tosala na part nzambe ezala ka malamu. Ebetisa moto libaku mais soki eza mpona kopaka nzambe eza malamu eza malamu. Nalobaka mbala mingi moto so otambusa misolo bo moto eza pasi bokonza likolo okokota yango te okokota yango te. Mais so otambusa mi selon l'esprit parce que l'esprit là de Dieu ekomema toujours na makambo ya solo. Bongo bato oyo babengi bango basage baza bato bazotambusa selon l'esprit parce que sagesse en nzambe etondisa mokakati na bango. Bomona te basage femme oyo babuka lokuta batambusa meki na molimo ya ensemble batambusa meki na sagesse eyebisi bango makongosa. Alors soki ezalaki physiquement soki ezalaki makambo ya bomoto charnel nde bakokaki kosala acte wana te. Mais le ezalaki makambo ezalaki spirituel et sagesse ensemble ekotaki bango. Ils ont parlé ce qu'ils pouvaient parler de la part de l'Éternel et non pour faire plaire na roi. Mais basaki oyo bakoki kosala pour na part ensemble. Tant nzambe ya repa na moto. Ye moko amemaka moto wana. Ye moko ataka maloba kati na monoko ya moto wana. Ye moko ataka epakolami. Yango kokamwa te. Eza na bato mosusu. O ba yebi nkolo te. Po moto ayebi nzambe. Aza moto ayebi parole. Par la parole, eza ensemble liloba na nkolo to ba liloba na nzambe. Mais eza nzambe. Tant yo yebi liloba. Oza moto oyo oko garder yango. Et non oko refuser yango. Kola zo ba moto ako ignorer. Yeba ko sala ka ignorer. Celui qui recevra, c'est lui que j'ai envoyé. Mais recevant, mais reçoit. Et celui qui me reçoit, reçoit l'Éternel. Nzambe asalaka toujours à travers ma serviteur naïe. Et Nzambe sera moni na tamoko boy et sengeli atelemisa moto akende. Le quoi Nzambe azanaye moto wana kenda ka mission ezaka pe récit ce qui atamoli na koto sans Nzambe abungiti. Et ça ba to mosu bazwa ba manda Nzambe ba kima ba Nzambe le quoi ba toujours ba to le quoi ba jeunesse. Azoke ne tinda Nzambe mazo kima mais kola juillet makambo asala ezaka pona nini? Pona ko bikisa peuple ko banana roi tina peuple ba yoka liloba koloba ke Nzambe soki azana yo ozali molongi ata ba bonditione yo loba ko zayo moko tozana Nzambe. Alléluia. Na vida yebi ki azaki na Nzambe akoki kobanga te etumba ya nzoto
Tiens. Et tout mes à mon limo. Quand on a service au garder silence. N'a mon qu'on a compris dans la place n'abino. Exode 14. Parce que quand on a yébéké. Et tout mba o nya ce côté ma peine à moi ensemble là toujours derrière ces combats là. Ngolo alinga biso. Ayebi fox c'est ennemi wana. Ayebi kaze lokote. Mais ça bazo naka katikati na yo olata na mutu na oke. Yazala kana yo. Alléluia. Loko nzamba zanga yo. Loko nzamba benga mosakole. Malobe ko zanga kate na monoko. Alléluia. Parce que ngolo oyo ayebi ke yo yebi kolobati. Pourtant on soit pas ensemble, ça parce que moto ayebi ti. Yango mona nkolo ba limité presser la gloire. Kola ozwa moto o azati na te moto azapa mokizo mona pamba. Mais kola ko komisa moto. C'est-à-dire ayebi ke oyebi kolobati. Na penser ensemble ko yeba kolobati, c'est-à-dire oyebi nzambete. Oyebi makambo koloba par na ete pour loba makambo ensemble et senglo yeba ensemble. Et kola yaka a quelque chose katikati na yo. Ma communauté de Samsung, Kolo aye. Kolo attendit le beau qu'on a eu dans mon okoya, Jérémie. Père initié ne crains point. Je suis avec toi. N'a pas de problème, mon chouchou, yo, yo, vivre. Na c'est à moi. Et ça, il y a toujours une puissance. Il y a toujours comme ça, grave. Parce que qui nous les loco yo comprendra que nzamba salaka to yo zalaka yo moko te nzamba zali. Parce que nzamba zali no tende nemi déjà c'est le mola yo. O yebi comme kana ndenge ya niveau nini oyo yo mekama. Et ba probo yo kuto na vie. Mais pourquoi nzamba zalaka? Ya mo le long kolo a ebisinga na ko ebisa yo. Zongisa nono ba penser na aussi. Zongisa no ba penser na en arrière. Tala no ba bitumba oyo bunda. Tala no ba problème o iteme la kayo et balancer en on aux en chico. On comprend que ce qui est ennemi a ça qui fort dans longo na premier combat. Le quoi la kokarate ennemi a kokarate mais il y a tantaka toujours. Ba ben les tentateurs. Il y a zawana il y a zonga na kaka ceux qui comprendre que ezaka yote. Katikati na yo c'est pas toi qui vis mais c'est le Christ qui vit. Wana ennemi a zongi. Pas yebi que le jour qu'on comprendre quand tous ensemble. Donc ils ont mon colo ils ont aujourd'hui sagesse, aujourd'hui connaissance et c'est essentiel. Alors ça ni pe na yo mutu maye. Akoya te pas yebi que vous zo bana ko bima. Akokima ko rekile. Yango moni nzambe alini katikati na yo te konanga ye. Comment la dimension ni kameko temela te. Ezaka yote yo garder silence yo bonde la kande nzambe yo supplier la kande nzambe yo randaka des actions de grâce continuellement ndenge ba komi exception yo prier na yo kakande et tumbeza yote et kozala moko te po tumbeza ya nzoto te ce que tumbeza ya nzoto David ngaya kendete. Mais avant qu'il ne tombe, à ce que c'est ma cantine sima, na molimo, à mon niba oye, à l'écart na mon combat. Mon toit est capable, na kokunana ba ours, ba lion. Alors pourquoi pas? Ayo kokunana moto oya na nzoto. Ayo ko comprendre siko ki note. Nzamba za na ye. Yango moni moto asana ensemble azaka positif. Yozo mona likambo na négativité, yozo mona na positivité. Yozo mona likambo monene, yozo mona eloko mokoti. Ozo expliquer problème pas inaye, yozo talisa ok non. Zaya kimi nzambe ko ça. Parce que moto na yebi déjà que non, bitumongo yom to bundati. Même oye pas inanga mosa ko litana te na ko talisa ozala kimi parce que nzambe mende. Et ce ni total sans ensemble. Ngola moni sa grâce ngolo na ine tumo etela melio. Yango moni na lobaka tango nyonso ezo singana biso mafuta na nkolo esopanaka na mituna biso tozala bato na mabondeli tango mafuta ezosopanaka moto ezopelaka monguni akoleka na wapi esiko moto ezali l'ennemi prend fuite mais tango moto eza te yazopousse na facilement ayebi ke tilo no yo détecta ye ti
ayebi ke ti lelo no yo comprendre te mutu abondisa ko eza ye wana nalingi na oyeba ke ennemi aza moke ennemi aza marche pe na ye crois seulement yango moni kokoma na dimension wana nzambe ovandi boye ozomona nzambe avandi ya bozosolola eza makambo ya kopelisa moto eza makambo ya vie ya prière kosenga nzambe po soki yozotala etamboli nao makambo ya nzoto okoavanse te eza bato na nzambe be nzambe asala bango bato minene tala même David wana so otenga makambo David azaki même na bamakango na basi ya bato soki okotanga tango arche de Noé pardon tango arche David avant arche akimi arche serviteur ake na arche ke kopamba po ebomaka moto usa ebomaka moto si passe soki ozotambusa bien te na nzambe soki ozosakana na makambo ya nkolo mais tant que kopambola à comprendre que nous te makambo nzambe ezaka makambo kozala droit akata danse oyo akokai kokata mpo na nzambe nazolinga koloba na za wana te nani kotalisaki soki yo kaka okomprendre ke nzambe aza na ka na yo e nzambe azalaka na yo problème nyonso ekokosupose devant toi eza eloko te ata bayebi soki quelques secondes oyebi ke liloba suka le dernier mot eza epai ya Yoshua Mashia moto andima azwa ya yo akufa mona ekoloso apesa yo ya ye alleluya moto andima koya kosenga yo mai apesa yo mai ya bomoi moto andima koya kolongola makila salite apesa yo makila na ye alleluya moto andima kolongola na makambo mabe vieil homme alakisa yo nzoto asika homme nouveau atie molimo akeli na ye moko alleluya ozwa yanga opesa ngai ya yo yesu na ngai nzambo azwa ya yo mabe apesa yo ya ye kino lelo comprendre que dans le pouvoir autorité nzambe atia joie conscience crois seulement ennemi akokima mosika na yo etumba ekokima po etumba yebi ke yo no ozana ignorance donc c'est-à-dire ozana na molili moto aza na ignorance aza na moto aza na molili azosenga ye éclairé soki ka yo éclairé pa esika moto azalaki mabe yoka esika lumière engengaka bosote kimaka molili ekoka te po deja okomi koéclairé eza ndenge moko bitumba tozana na mokili c'est-à-dire soki yo comprend que yo pesi lumière donc automatiquement ba problème ezali ya kobatama pene na yo wana ekimiki omoni erekele to gravitaka ba problème parce qu'on dit mes amis sont moqués yo moko ozobunda yo na yo oyo kokotisa te ennemi na kati parce que oza déjà na tout ozondima te yo moko d'abord oza déjà moto oyo ozomona moto wa négativité ozo moto ko est-ce que kosimba to ikosimba te o toza na tawala te toza na tawala te nzambe ntango azobikisa bato ndeko o kokolo ntango abikisa ye bakoyebisa ke yesu wana ate ayolobi azala nani nga problème ngate nga problème ezaki abikisi nga problème ezaki alongisi yo etumba o moto azolongisa yo yesu masiya na nzela moto o nzambe azopakola mafuta na ye bilembo ozomonana kozo apesi biso pouvoir ya kobondela mpona bandeko esengeli kondima oliaka ndenge nini epai ya nzambe
Or la science cité. Yango bitumbezo ils toujours. Oh yoza moto kutu. Na éviter donc oza moto faut vraiment katikati o comprendre le lingini ya vivre dans mon kili. Et c'est na yo ondima. Okomona nyonso mokiko yango moni effet ke kondimeza te elemi azoyaka et puis bozo banga même moto oyo oza vivre mokilo nzamba atundi yo na mission oza na mandat te ngolo abipe abréger le temps na temps oyo nzamba apesi yo banda kosala makambo na ezala na kondima yo kino lelo oyo oza na kata distraction. Malheur à toi moto ozopesa diable accès même na bapense na yo ozala toujours négatif. La négativité est la signe na mabe pa ya mwana ensemble. Quand la zone la positive, quand la zone est au croire, qu'on y met ton disama katikati na yo. On a mon amakamboye katikati na yo que la volonté de Dieu soit faite. Parce que ozo comprendre que nkolo ye mokaza likambo ko ya matane ni nzamba permettre ka na mwana ye ari na okuta na mabe. Ce qui est moko am sozo me on a diverses épreuves. Le reste gola épargnaka. Alléluia. Nzamba pa mo bien otelani esika ozali oke ko epsa nzamba lola. Koloka ka mutako ko tondisa na kondima. Koloka ka ko sala grâce. Eloko ozaki na moto ko manamo. Koloka ko peso ba capacité parce que kondimeza moko ya capacité. Kondimeza moko oyo ceux qui osent nango osa moto fois benga osa heureux parce que ça moko ya fruit de l'esprit. Kondima ezalaka pa ya bato oyo bayebi monene ya Nzambe. La foi, assurance eza katikati na moto oyo azopusa epa ya Nzambe na bo moto te me kasi na molimo banda siko zali kosenga Nzambe alola sa faveur nkosi na yuna apesa yo makoki oyo zanga nango Nzambe atondisa na foi ozoba Nzambe alola soki yo sanité soki yo kangolité mosusu azali te na yango na pusani na komikitisa nyonso kosenga papa salanga faveur salanga ngolu ngai mwana na yo papa na kuma na kondima na croire ete Nzambe yo ndoza katikati na ngai. Et ce n'est pas moi qui vis mais c'est toi qui vis en moi. Banda nalingi na komo na Yesu Masiya yambo te Nzambe asala amimonisa kola lingi katikati na okaka motema neza disposer motema no ondima ete Nzambe oyo asalaka Nzambe oyo apusa na katata miso soka moni motema na yo déjà eza déjà ya kofungwama pusana na kombo na Yesu Masiya pusana na kombo na Yesu Masiya au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masiya ozo pusana kolele pa ya Nzambe kolonkosi na yuda le Seigneur Nzambe apesaka Nzambe atonisaka na foi Nzambe atonta na kondima ya wesunga biso to pusane pa na yo to ye Nzambe alola na mitema na biso mobimba na komikitisa Seigneur tondisa biso na kondima tondisa biso na foi sala biso faveur sala biso ngolo na yo Nzambe au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masiya Nzambe ba nyonso kondima ezalaki moke eke ba disposer mitema Nzambe alola sopela bango ngolo Nzambe alola sopa ngolo na peuple na yo tozobondela omo konisa kokama tozobondela le Seigneur des Seigneurs tozana pusa loboko na yo tozana pusa aide na yo sunga biso na biso moto kokate etumbo eza ya nzoto te kasi eza etumba molimo tondisa biso na puissance au nom de Jésus na kombo na Yesu na kombo na Nzambe alola au nom de Jésus-Christ papa c'est la faveur je peux biso bolingo na Nzambe alola tondisa biso na Nzambe alola c'est biso faveur nkolo tokoma ba dimension mosusu ya kobondela ya komona makambo tokoma ba dimension mosusu ya kozala toujours na dimension spirituelle pene na yo papa to donc komona
makambu oyo mokili komona te tobanda kosala oyo nzambe eza volonté na yo au nom de Jésus-Christ. Nalingi ete nkolo osopela biso bolingo na yo, nalingi ete nzambe osala faveur, osala grâce na komona nzambe akokama au nom de Jésus. Na komona Yesu, na komona Yesu Masia. Papa sala ngolo na yo, papa sala faveur kati na peuple na yo, papa sala faveur kati na bana na yo au nom de Jésus-Christ. Nzamba la papa, tondisa biso na sagesse, tondisa biso na koko makasi na nzambe, tondisa biso na façon komona makambo Seigneur, tondisa biso na ngolo na Jofarafa au nom de Jésus. Fongola biso miso, Seigneur c'est la faveur, tout le monde a son sika, tondisa biso na kondima, tondisa biso na foi papa, fongola biso na toi, ya ko comprendre nzamba lola, et si ko ba eli lo bazali, et si ko ba na lo bazali nzambe, c'est la faveur, ya ko comprendre ko Yesu Masia ke tanga mo yango, o lo baki ke ba ya yo solo, ba ya yo solo nzambe lola. L'heure vient, il est déjà venu que les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Papa, tant en osez te racheter le temps, car les jours sont mauvais. Osez Seigneur, tu seras toujours prêt pour te ébichuter, te ébitamouter. Alléluia. Nous avons tiré tous en avis, Seigneur. Tiré tes moukoulou, tu vas nous démérer, katikat na yo, na komona Yesu Masia. Tiré tes bons sambe na yo, et sopana, katina ma vie na biso. Tiré tes moukoulou Yesu Masia. Biso ba yo, abréja qui le temps, pour la bailler l'insambe, n'den déjà le temps. Il y a mon ticket d'incolo, tous à la réveiller, tous à la bateau ou en distraction, tous à la bateau, tu repères sa macaron bêté, tous à la bateau, tous à la négativité, car c'est positivité pour son émission. Tu y es la bien ensemble, donc on s'en va tant, je te lève sur grâce. Mon nom, mon sang, tu m'as communé sur au nom de Jésus. La communé au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Que mon ayon kusina yuda. Kembono sambe alola. Kembonayo, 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 zambe nanga. Monayo, etindi ngai, nangumba melayo, natombola yo nayebisa yo oza zambe, mosungi nanga. Zambe nanga sokinga natali bisika na witi na bisika na zokende etindinga na yapi na komona Yesu Masia banda ko yebisa nzamba lola na faveur na grâce na opportunité nkolo ozo pesa katikati na ngai Seigneur na o nyoso oza komonisa Seigneur tika ete nkolo Yesu Masia okumama tika ete nzamba lola osanja na Seigneur ya ona pusha ni Jehova kokumisa usugoleka koloba ete nzambe fongola nga miso susu banda ko senga ngolo ya nzambe banda ko senga badon nzamba tia katikati na yo banda ko senga kolo activer nzamba sala faveur obanda ko mona ni susu ozo ko mona ningo zeli ko mona kala oza moto ya ko yoka ni susu oza moto ko garder le nzambe oza moto okozala toujours moto ko persévéraka au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Alléluia, Shofarafa. La commune Yesu Masia. De Tolobi, Amen. Amen. Zambala apambola. Et si gagnoso ozalaki ogolanda biso attentivement tika et loboko na nzambe. Okuta na mona nzela na yo. Pe koma moto na kondima. Ndenge toyitu koyoka ndenge nzambe. Asali biso ngolo na ye. Donc on est là chaque mardi, de mardi au vendredi, de 19h à 20h, toujours à 1h du temps de prière. Et si quelqu'un autre nous repelle sa moto, et si quelqu'un autre m'a foutu, nous reçoit pas qui va changer lieu. Et si quelqu'un autre nous recommande toujours, ma mine, ma moto pela, ma foutu sopa na katamba nyoso. Tika était mon conseil au camp, moi l'éternel de tout puissant, azan la bino to kutani lobby. Tous à kobongisa, journée spéciale le 31, to repambola nzambe. Tu rendre l'action de grâce, tu relever ensemble, voilà, ou à battre la biso, à la biso tout ça là. Nous avons pas la bino, tu peux tenir bon lobby à 19h, au nom de Jésus-Christ. Amen. Alléluia.
Kembo nayo, Zamenanga, Touti mosika, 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 Nabanda no kala, Nabanda no kala, Nabanda no kala, Nabanda no kala, Ozwa no kala, au nom de Jésus. Tobanda no kala, Mosala Nzambe, Nabanda no kala, Ozwa no mosika.